toye lisusu na cadre ka ya processus na biso ya réclamer droit na biso toye lisusu lelo après avoir causé vendredi passé na bureau ya président de la République na palais de la nation pour déposer mémo na biso lelo po toye parce que ça jour à plénière toye na assemblée nationale awa pour déposer mémo na biso tant que baja ya famine o tozo réclamer eloko moko tozo réclamer justice na famine président Vital Kamerhe toye awa après long parcours tozaki pas ministre à titel ou aza ministre na biso ya mine tokendaki pas ministre à justice tokendaki na palais de la nation toujours pour déposer mémo na biso ya réclamation na tina primature tokomaki pour na kosa réclamation ozongisa biso na ba droit na biso oyo directeur général na biso monsieur Faustin Biringanine alingi commettre biso na ba droit na biso te aussi longtemps que toza na ba contrat na biso à durée indéterminée en bonne et due forme signé par son intérimaire notre directeur général adjoint au moment où monsieur Faustin Biringanine azalaki na prison incarcéré pour la soupçon de détournement au sein d'un fonds minier. Alors biso toye awa tokolemba te ministre a biso qui répondre na biso dans un bref délai mais ministre Tina Ngonga oyo azo répondre na biso te toleki déjà na instance nyonso mais toyebi ke balabala ne ezali salué au chef de l'état koyoka papa ye neza mokonzi mboka olobaki ozo prôner pour la justice olobaki ozo prôner pour na emploi ya ba jeune biso toza ba jeune intègre ba jeune otozi déjà ba contrat indéterminé na biso c'est en famine mais Faustin Biringanine DG na biso aligné ko reconnaître ba contrat na biso te alors kaka na kati ya ba contrat oyo ya aligné ko boya ya mise en place na biso wana engagé 16 personnes oyo baza ba relation na ye ba relation intime na ye na 2 assistants na ye alors chef de l'état papa toleli déjà mingi totamboli na instance nyonso titel na biso to comprendre kaza déjà na poche na ye alors président Vital Kamerhe comme ministre ya titel oyo aza ministre na biso ya mine aza déjà na kati ya poche ya directeur général na biso monsieur Faustin Biringanine papa sala musala na ye toza na besoin toyoka motion tant mosusu à partir ya motion wana nde kobangisa ye akokweyisa directeur général mpo na babi eleki mingi. Je vous remercie.